Bonjour les amis. Aujourd'hui, un lundi, Bissau en Canada toujours fêté à indépendance à Canada. Biloko nyonso a fermé sauf les restaurants qui sont encore ouverts. Wana ba restaurants za kufungwama. Mais tu vas en avoir bisika et c'est que ma manifestation est allée musique est au bétama jeu est au salama babilo kili namboko ya Canada tellement que batumoko très organisé batumoko teke bapesi ministère mbongo po asala likambo ya azui yango ekomi ya ye moko na famille na yete bapesi mbongo pour organiser les cambos songolo pakala et effectivement ministre Pessi et sali les cambouana peuple sepeli peuple et me retrouver nendenge bakamba kamboka yangwana baninga na biso partout eskabino bozali to zokomona makambo amboka na biso ndenge zako kende. Situation oyo toza nango siko yawa. M23 ezali ko avancer en vitesse. Ezali koya en vitesse. Bakala mingi te. Semene oyo tozo ko banda soki esili okuna ekosila te bakoza na Goma. Alors soki Gome kwei boye bateke za Kivu c'est-à-dire nyake makambo Kivu Nord Kivu si non Kivu mobimba so Gome kwei c'est-à-dire que Kivu mobimba après Kivu ekozala siko tango ya Kisangani et Kisangani ezali Équateur mbalamoko eza Kinshasa donc ba biloko nyonso na zolo ba oyo partout défense ses alités et que oh non bah militaire bah ça quelque part défense ses quelque part jamais et loco ekoko de ekoko kanga na minito yo M23 a travaillé a comme sur place na Kinshasa ezali le sousouté ndenge bobuto abandaki kolobake olukaka makambo okozwa Mobutu abandai kolobake okoluka makambo olukaka makambo okozwa Félix olobaki bien que soki skarmouche moko ekwei mais ba skarmouche ekwei bebo tozo mona yote Félix olobaki ke Kagame akolala na ndako na yete. Me Kagame ye wana siko ya lobike. Akoze la lisusu yo ya kwa take yete. Ye ajwi avansa komi kwa take yo. Babiloko nyoso Felix ya lobaki. Ko ganga. O lobaki ke. Oza bezwe te okere na Kigali. Okoku kosili sana na Kagame partir la Kinshasa. Tomo na lisusu. Tout mon nom veut dire na minute oyo ce qui semaine oyo sili okune ko sila te nanga kozala na Goma alors ce que ça la Goma c'est à dire que ba ki vunyon se se zwami et tikali tour ya Kisangani na Kisangani n'y a rien soda zate bande ko nangai muntu akosa binote soda zate omone ba general nyon swana bazala ke ko fana na ba hotel minene ya Goma Baza kotinda bana oh boni kuna suko bokomo na niveau nini situation izandenge nini natindi mbongo akolia natindi biloko akolia natindi ba tu me bango ba vanda kina ba hotel ya minene ya ba 5 étoiles na kati ya Goma général ata moko te azala kina na comment qu'on appelle ça na front pona kobunda jamais
Ba soda oyo bazakuna. Je vais vous dire une chose. Partout oyo M23 azako ya avant encore azako annoncer. Azako tinda message alobi ke lobby nazoko ya kuna. Bino bozakuna bo panzana. Nangazo tinda message alobi ke bon. Lobby na kokoma kuna na ba 14h 15h. Bino fardese désarmé bolongo place wana nga nazoko ya. Effectivement fardese pe ba désarmé ba déposer ba arme ba kimi. Bitumbezo ko sala makuna te so muntu abisi bino ke non résistance masasi eza ko lela bitumbeza ko lela kuna baza résistance ezali te mes chers frères. Nga awa nga nazoko ibisi bino boye. Na hebi pourquoi nazoko lo baboye. Bitumbeza kuna te. Bitumbeza kuna te. Nanga soka lingi ko ya première des choses à faire ezali kotina message pona ko yebisa ba militaire ke non bino wana bolongo na nzela nga monoto soko ya balongo pe batiki nzela bande konangai 5 ans ya Félix po akosa la 6e te ça moi je vous l'ai dit Félix akosa la 6e année te akosa sa mote 6e année à cause de Sangote, moi je vous l'ai dit. 5 ans, il y a Félix. Mbongo nyonso ya oyo Fonds monétaire international, banda atindi pona ba misala, ya ba nzela, ya ba pont, ya boa boye na boye. Mbongo nyonso wana, Félix na batunaye ba kaboli. Mbongo nyonso yo, ezako ya pona ba aide, ya Covid. Mbongo nyonso wana Félix azwi na bakamarade na ye bakaboli. Botala ndenge nini mboke il n'y a rien. Na Kinshasa construction ezali te. To kaka lokuta na lokuta. Oh ba Turc. Oh bazoko sala oyo. Oh, lokuta eleki. Boye bisangai na tuna ka mokolo mosusu nga alobi ke boye bisangai esika nino yo bomoni Félix akende ko tcha libanga. Et après, il y a qu'on zonga à Katiriban. Parce que c'est la kabongot. Au Tchelibanga. Après quelques, 2-3 ans, il y a qu'on zonga les soussous pour la Katiriban. Bon, la kisanga y a sika nini oyo. Félix a tchaki libanga, a y'a qu'on zonga à Katiriban. Voyez, misanga. Projet nini oyo. Félix a qu'en angoté la souk. Voyez, projet nini oyo. Félix a qu'en angoté la souk. Hier, na yebi saki bino ke ba mbongo nyonso bozok. Po, ba tu bazo mache le mo. Po, kazadia yebi mbongo. Etenia yebi mbongo. Tout ça, non! Kazadia yebi mbongo azuyangonde yenin. Kazadia zana signature te yako bimisa mbongo na bank. Kazadia zana signature te yako bimisa mbongo na trésor public. Nani akende yako signye, nani asignaka. Félix c'est mon toi signé ka ba biloko nyonso na pona mbongo ebima. Boye bisanga ba projet nyonso. Nani o ya lobina kazadi ke bimaki nchasa. Parce que kazadi lokola bimbo ya ke libela akozonga kate. Nana yebisi kazadi ke bima po trace ezalate. Parce que kazadi mutu alifala aloba. Le quoi la casa dit bah bimisi eh bah ken aye c'est à dire que non mon tout monsieur soit allé voir n'était pas na koloba donc bande konangai toi ça la nyonso ce qui tolingi kobika pour bande konabiso bazako kufa bande konabiso bako kufa bande kobazako kufa bande kobazako kufa neti maseki batu bazako kufa le quoi la bangongi batu bazako kufa lokola muntu ako kufa na nzala muntu ako kufa na fièvre muntu ako kufa na mal de tête muntu azako kufa po azange eloko akolia muntu azako kufa na nzala me batu mususu bazaba ba milliardaire ba millionnaire muntu ako kufa na nzala muntu ako kufa po azangi ma ya komela mais ça c'est quelle méchanceté oh mote mabebo ndenge nini
Bon, on voit belé, belé, boyo. Au cosa, on a monini. Ah, on a mokiliawa. C'est rare pour mon amouto, à couvrir la santa. C'est rare pour mon amouto, à couvrir la santa. Bah, on y a ce bazakuna, bazana, bas 60, bazana, bas 70, bazana, bas nini. Mais bozo, bas million, oh, yo, bombi, pembeni. Pour la nini. Bon, on va penser que non, les aires sociales. Et zali ya batu nyonso balia batu ba sepela na banzela kitoko batu ba sepela na ba na babiloko ekiti na zando batu ba kibaki vous travaillez pour la population mais yo bino moko bozu yango nyonso okoli yango ti mbula boni mes très chers amis tozana tango yako yako sala partout de moyens batu wana balongwa yango to lobaki très bien que gouvernement pas gouvernement chef de l'État, oh, yakoya. Ah, Jean-Marc Kabound. Jean-Marc Kabound. Batu mususu bazolo bate, bazolo ba, nayoka kin de konangai, journaliste, komona yekoya. Kaya mukebayi. Kaya mukebayi, ezalite keno, mukebayi azamuluba. Yango na bakangi parce que ndeko na yakin dans journaliste moko boya lobi ke non bakangi muke bayi bazolo bateyo oza muluba ndenge nini oza ko ko attaquer pouvoir ya baloba te mukabayi bakangi ye po aza muntu akananga kasai central muke bayi bakangi ye po aza muntu akasai central est-ce que bosso boni muntu boye bisanga muntu nini o ya kasai oriental azana boloko. Botange langa muntu moko pamba. Oyo Félix asa kangi ya Kasai Oriental. Moko. Na sek mi balete. Moko pamba. Ya Kasai Oriental. Donc Félix c'est un tribaliste. Félix alingi bato a Kasai Occidental ata mukete. Alingi bato a Kasai Central ata mukete. Muke baye azana boloko. Pourquoi? Parce que azana muntu a Kasai Central. Jean-Marc Kabound azana kati ya boloko po azana muntu akasai central. Beye azana bakanga ke na boloko abebisi musana babebisi liye musana muntu asali musana ba Mobutu ba Joseph ba nini. Tour ya Félix a trouvé que parce que beye azana muntu akasai central akangiye. Soki ezala kama makambo ya Denis Sassou Nguesso te mbele ti sikoyo azana boloko. Babiselele ba to botangela nga muntu moko pamba ya Kasai Oriental ya Kasai ya Mbujimayi oyo Félix asaka nga na boloko azate et pourtant ba bande kona ye ba sali ba gaf oyo bozoko yike ba ko yiba ba million wana baza ba to Mbujimayi. Oh, bonjour, qu'on va accueillir, ba, million, na gouvernement, na, Kibokozi à Félix. Ba, ça, qu'on va t'en bouger, mais, ba, mili. Oh, là. Moi, je me suis rendu à Kasai Central, oh, yo, à sa joie fonction, y'a Kabakata. To joie qui, nani, comment il s'appelle? Ndekonabiso, yo, komo na yeko, ya. Azaki ministre ya intérieur. Kankonde azaki ministre ya intérieur. Tango bango bayoki ke Kankonde za muntu ya bache songi ochi mu Kankonde muntu ya Kasai Central ochi opesi intérieur opesi Kankonde za muntu ya Kasai Central opesi intérieur basali songi tina boye balongoli Kankonde parce que za muntu ya Kasai Central. Parce que Azamuntu à Kasai Central, balongoli, babounisi Kankonde, titi, incompétent, aye bien le côté, boyina boye, basali makelele, parce que Kankonde, Azamuntu à Kasai Central, balongoli Kankonde dans le ministère ya intérieur. Mais tango bachaki muntu nani, Peter Kazadi muntu à Mbujimayi, et le konini à Saraki. Tina ba titre ya ba militaire, aye bien le côté, il faut ben baba nous dicter. Tina
ba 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 en public ayebi te ke général major azalakate ayebi général ayebi ba fonction ba militaire te ya ba policier te il faut pas bande ko dicter en public parce que za mutu ambujimai bande ko nangai Félix alingi batu ya kanangata mukete ah nga zolo ba nga ina na yeko fana na Félix ti na yeko comprendre Félix akangi kaka batu ya kananga Félix akangi kaka batu ba oyo ba zinga zinga na ye ba yibi mongo ya chile jelo akangi mutu ata mokote kazadi ya yibi ba million akangi eta alobi na yeke mon cher ami kendo lokolo tosi tokaboni ba mbongo kendo vana na nini na poto bandeko na ye ba yibi ba mbongo tine loyo bazo yiba ba mbongo donc bandeko na ngai Félix azali tribaliste moko ya kosaka na te ye na bandeko na ye talandenge ni na sale gouvernement nyonso kaka batu majorité kaka batu ambushimai batu ya kasayis oriental batondi soko otali na ba PDG na ba conseil d'administration na ba partout nyonso na kaboli batu ya kasayi oriental mais Félix a consulté sa sixième année, tel à quatre pouvoir. Tozana bino awa. Ngai mouturaza ko ebi sabino ke. Na yebi pourquoi je l'ai dit. Félix a consulté sa sixième année, te, allez décembre. Décembre, oyo. Décembre, oyo, Félix, tribaliste, alingi batwa kasai. Botala très bien. Na gouvernement yo komona quand même batu arabikolo mosusu bikolo mosusu batu ba région mosusu azoko tia ya Kivu ba comment est-ce que je peux dire ça ba Zaïr ba Bangala ba nini mais pas mutu akasai oriental ko occidental tete mutu akalanga te azwa ministère moko ya lokumu azwa ministère moko ya puissance, azo ministère moko ezala portefeuille, azo ministère moko ya koloba très bien que non voilà, oyo ministère oyo muntu a okipa kango aza muntu a kasai occidental, azate, un tribaliste, alingi batu a kasai te, alingi batu a kananga te, e batu a kananga pe baza, ba mususu, ba o nyonso te, ba mususu basi ba fongoli misu. Bamusu basi ba comprendre que muntu ya lingi bisote mais bamusu bazana no bazoba banyama bazo kumisa eti lelo ba leader na biso nyonso ba oyo ba leader ba lubaya maltraité ba Jean-Marc Kabunda ba prison ba Mukebayi ba prison ça sont les leaders du Kasai occidental ba leader na biso akalanga nyonso. Les lots, tu évites le bayas à la Kishasa, tu évites. Jean-Marc Kabound, toi, bimisa ba vidéo, il y a Félix. Toi, bimisa vidéo, il y a Tata Naye. Denge Tata Naye, banaye kofinga Mobutu. Denge Tata Naye, banaye kofinga Joseph Kabila. Toya kobi mesa ye moko Félix ndenga banaye ko finga Félix Joseph Kabila tobi mesa ba video nya kalawana toya kobi mesa video ya Jean-Marc Kabound to comparer nanyo yo finga batukoleka toya kobi mesa video ya Mukebayi tobi mesa video ya Mike Mukebayi to chewana tobi mesa ba video ya Félix. Mais Félix a fait plus pire. Félix a fini koleka. Mais le lomu kebayu, parce que ça, mon toi, kasai, yakananga, botien na pilo, kosambi sa te,
nini te boche moutuka na bolo ka boye vraiment. Mais ça c'est, ah. Au revoir et à la prochaine.